Nazali na esengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya baposte téléviseur na bino pona kolanda émission ezwi na yango bandeko balandi émission ezwi na pesi bino mbote esika nyonso ezwami bino betika ete kimia ya nzambe tata eingela omabota mabino émission ezwi ezali bongo branche moko oto tia na chaîne Libération Océan du Congo epai oto akabongo bakongomani epai oto panzaka to sasaka epai oto belaka moto ya papa le boloto ekita ezikisa misala nyonso ya baloki ya yekolo Congo epai oto analysaka ensemble epai oto conscientisaka to mobilisaka to sensibilisaka to salaka bongo éveil patriotique epai oto longolaka peuple congolais na bolema epai oto tiaka litono na nzete po ete tobenga yango malamu epai oto salaka mosala ya Jean-Baptiste epai oto akabongo basinzili komobetaka mbela koloba ete tango ezali mabe to telema biso banso po ete tobundele kolo biso epai oto telema ferme fidèle kola bakuke pour la kozela liseko ya République démocratique du Congo epai oto mokundolaka maloba ya nkoko la biso le laboraire waloba la biso béché fouillé ne laisser ni place que la mer repasse ezui la montée religieuse popo ezui ekomela bongo balandi banso o bakolanda biso bipai biso na kati ya République démocratique du Congo na mokolo molelo to kolobela bongo zando oyo ya kabambar bipai oyo ba mama ya fondation Océan du Congo batekaka vraiment mama Marthe alingi kosomba yango pe déjà sa sombi yango asala soki nini bokoyoka ete ba mama ya moto mojali balelaki penza na nzela ya mokambila bango mama Jawa oyo bongo azalaka musulmane pe ba musulmane ngana pesi bino bote mama wana bazali bongo présidente ya fondation Océan du Congo kuna na commune ya Kinshasa pe asimbi penza ba mama nyonso ya zando wana ba mama na biso ya fondation Océan du Congo ezali pasipema tokolobela nini tokolobela lolenge kaniba komilengele pona kosenza mobeko likonzi na kati ekolo wa biso tokolobela yango malamu lelo tokosoka minute mike pona ko analyser pe ko pesa éveil ya conscience pe ko yebisa ba kongomani ete tango penza ezali mabe esengeli biso na pilote telema po ete tubundela ekolo wa biso mbote ekomela lisubino banso balandi Océan du Congo bisika nyonso ezwa mibino bo s'abonner encore une fois massivement la chaîne de Libération boko zalaka bongo décider bo partager l'émission bo liker bo tchaba commentaire suggestion pe ba jamais beaucoup ça la décider toujours vidéo nyonso ya kambana lo monaki wana isikana zaki wana mama ati wana kikotina bato ba mentire asomba ngona komine aba asombi wete wana tsaka be frade bongo sambe frade amusa bato basoma kabilo ba mbisa amba to kwa mba somo watu tsasi ko bato bateka ka wama ikambira ngo tema wende wana kababali wana isika uzaki wana isika tufanda kama na mama na wana bakuba toyoto bapanike batu bakufu batu baramuki batu bakatu mama atasoma wende wana wasa samble fadi ya munene isiko batu basabuni batu nzo bakota na bafanda basoma kama hivi sina samble fadi ya mumanya kabya kulia akoteka wapi mama ukati atatala biso bikambo na uliza baona ngo bakata bila mama tika mtakana kola watu na fiki deside batikane ki basa mati ya mtakana ya mzee wana bo wenja kama bali wana mama asoma mupasa sambi fadi ma bosi ko batunyo so batakana batufuta kiasi abana batufuta bandako batunyo so bakufa basa abuli yo kutana biso bikambo nzee wana bo bande ko balandi ezali pasi pema oyo azali moko ya fils du pays azali moko ya fille du pays azali moko ya mama bazali moko ya ba mama oyo batekaka wana na wenze ya kabamba ba oboyebi yango penza malamu ba mama bazali koluka ba mama wana to sunga kabango ebele bavandaka na bandaku ebele bazalaki na eloko te na nzela ya lisungi ya pasi ya fondation Océan du Congo elongola ba mama banso pe ba papa ba oyo bachaka maboko la bango pona kosunga pe basali ya nzambe nde to sunga mingi bakota la wenze wana ya kabamba nde boyoki azali bongo mokambila bango atindi voice azali kolela lobi mama belela bolobela biso skoto kosuka wapi po ete wenze ya kabamba mama Martha sombi ya mopocha chambre froide basi babandi koya kozwa ba mesure ba congolais ça c'est quoi to lo balolenge nini to sensibiliser lolenge ni to komi wapi mama Marthe mama
oyo likambo nini mama azalaka na motema ya kosunga bon mama na yo eza ndenge nini toza koyeba te ozo sunga mboka te o détruire Congo ozo détruire na mwana na yo mama wenze wana soki yo zui yango bongo ba mama nyoso baza lokola yo batangisaka bana po bakende wapi wenze ya kabamba ezali wenze ya kala bino boye ko bongisa o boye ko bebisa peuple congolais o ezali likambo nini tokomona makambo lo tomona te mama Marthe ta papa Tshisekedi azalaka tomona ona makambo te o ezali eloko nini bato ebele pe bayeba yo te melelo oyo omiyebani na lolenge ya mabe mama omiyebani na lolenge ya malamu te ozali mama moboti pesa nanu mwana na yo toli amema nanu Kongo malamu bato bazali kokufa yo po ozali koya koboma yo komi lisusu kosala defi lokola mwana muke ozali mama oboti moboti oboti tata mokonzi bwa ekolo mama fika bakoyeba tanga kombo na yo te o ezali royaume te ozali reine ya Congo te pour une époque papa Tshisekedi de cela qui makambo te cela veut dire papa zalaki papa ya solo alingaki makambo te parce que ozali mwasi ozali nde mama oyo boti président de la République mais ozali présidente de la République te ozali ni membre ya comité moko na kati ya République démocratique du Congo soki bako respecter lokola mama nyonso po ete sengela biso kotosa ba mama mais oyo komi kosala komi solo kola yonde mokonzi ya mboka la biso yonde la reine ya Congo po moto azwa mosala il faut lekepa ya mama po moto azala malamu esengeli mama asimba ele longi agumba bela mama mais bokomi siko banzambe siko zando oyo ba mama batekaka zando oyo bana zando oyo bilenge oyo bazali koteka pona kobikisa po mosala ezali te mibali basalaka te mosala ekomi kaka na xy pozwa mosala efoza la mutu ya mama pozwa mosala efoza la kota mama Denise pozwa mosala efoza la mutu ya Tshisekedi pozwa mosala efoza la bakabuya pozwa mosala efoza finalement eloko nini ezosala na mboka oyo eloko nyo ezosala na mboka oba mama baleli bino moko boyoki ezali ngai te ezali ba mama baleli balobi siko bakosuka wapi batambola bolumbu lokola baso batambola ki la South Africa pona ko déclarer que mibali na bango bakoyi koya kokufa la Congo te basala sika boni bakufa ba mama eloko nini ezoleka la Congo oyo likambo nini oyo ezolekela biso na kati ekolo wa biso ezali pasi pe mawa ba papa ba mama tango o ezali tango to telema tango o ezali tango biso nyoso to telema poite to fungola miso na likambo litali ekolo wa biso tokola mukala tango boyeloko mususu kozala te ata kope bolingi bozwa bomengo yango ata kope bolingi boyeba na yango me bola ndalo ndakisa ya ba mama mususu est-ce que maman cesse atelemaka boye est-ce que maman Sifa asalaka kaka lolenge oyo maman Sifa kutu mobali na yazalaka pe président de la République Monseigneur Laurent Désiré Kabila personnel est-ce que maman Sifa basalaka kaka lolenge boye ba mama yango nyonso ya ba président ba baleka ba mama ya bakasavubu basalaka kaka lolenge oyo oyo ezali likambo nini ya mabe boye mwana mboka Félix Antoine Tshilombo pesa pe mama conseil ata koyenda sungaki yo bokendaki na ye inde poete as okene ko signer mais yo za mona na ye quand même akoki pe kolinga ko boma yo boyete nini ezali koleka siko ba mama bakosepela na bino ndenge nini ba mama bakoyoke sengo ya pouvoir oyo ndenge nini ba mama bakosambela lolenge nini poete Félix akende liboso tango yo mama ozali koya ko détruire baninga muso ba mama ata bosala kanko yango est-ce que boye bakalobi na bino ndenge nini kosukela botala na mute marche bande ko mususu ndenge nini batambola pe suka la bango oui allô Nazali en direct émission Bokulaka. Bokulaka
profiter na lukaka lobana likambo oyo ba mama bazali kolela lokola pe la zuyo la tuna ta mituna mibale na mayo ma koleka la République démocratique du Congo yango na lobi boye na lobi balobi mama Marthe azui wenze ya Kabambar alinga sala yango chambre froide ba mama bazali kolela penza siko bauti ko benga balobi ete mama Marthe akei kozwa wenze ya Kabambar alinga sala yango chambre froide mais mama Marthe soko aza kolinga akoma mama ya Congo to ya utana Angola akeli kosala chambre froide na mabele ya bakoko na ye na Angola kuna na Lunda na Wichi mama Marthe kisalo azali angolaise ba mama bakita kolela ba mama na batelemela ye soko kateleme senge balokaye wana yakinduki mama Marthe na papa Tshisekedi ba utana Angola seso basongo vraiment esali ba mama pasi vraiment epese ba mama pasi ba mama balobi ba yebeloko basala te batambola nde bolumbu ba mama balobi batambola bolumbu na balabala bamikata to basala eloko nini wenze wana bango bateka kalakala ya kisasa bakende mitakala etika mata bandaka ndako mata bandaka ezamba ndako ya leta ya RTI ndako ya liberté ya bamote bayiba bapia to bango bayaka kopie biloko tuka koyiba kopie bazali famille ya satana ya 1966 bamelaka makila ya bato bamama bapele mabana nyonso kongo bakende kuna bakata mesenge to bakotumba kuna batumba to bakotumba marte batumba marte okoyaya sikoyo likambo ya kosenza mobeko likonzi vraiment ba mama bayoki yo na banze ezali réponse sikoyo makambo ya kosenza mobeko likonzi bino boyoki yango ndenge nini nalobi makambo ya mobeko likonzi sikoyo balingi basenza mobeko likonzi bino boyambi yango boni bino baresista bakombata bakolo Congo biso bakolo Congo toza korekonetre bato wana te toloba yango badakala bakendela biso bandoki baye baenvahir biso na poto babundisa biso ndenge bakoma bapanganda balanda eti na Maroc ntango nazali kolobaki bato nyonso babima bakombatan bazali na nsima ya ideke bayaki koboma biso bayaki te koluka libération ya Congo biso toyebi na biso constitution wana te biso toyebi toza kosila na bango kibela kokunda totala banani bakoloba na biso oyo bamelike banani bamelike puti na kobeta bango alors motu nyonso ayebi kaza mwana Congo asala bloc na puti bakolo Congo aza kosala bloc na puti toza kosila na bango na mabele na biso po toza bakolo mabele mabele eza ya baanglais te eza ya baamerike te eza ya bafrançais te mabele wana eza ya bakolo Congo bakolo mabele bao bayaka barefugie wana soko baza nsima na biso te bakozoma na bapays d'origine na bango balobi kive la peuple pas la guerre kaka basalelaka bino baza kosala boye pale du peuple wana ekoki kozika te bato nyonso batoni na pale du peuple ko bachange constitution baza bapaya majorité baza wana baza bapaya baétranger mingi zila siko bino bovandi kotala bango basalela bino me bokosila te politicien aza te bato wana nyonso batraître bakonzi na bango badiplomate oyo baza na Kinshasa na baambassade bafayulu nyonso eske fayulu aza koloba na peuple atelema soulèvement populaire pourquoi kangi monoko mais fayulu auti kopesa message ya makasi
Fayulu uti kopesa message à makasi alobi soki kaka bameki peuple a telema. Masa alobi yango mbala eza pe problème ya peuple. Fayulu ayebisi bango ke soki bomoni te bobima na balabala. Wala bakosaki. Vraiment yo koki ko proposer na ba population pe ba opposant mususu o baza contre makambo yo mais bazali na possibilité que ya ko atteindre niveau wana nini yo ko proposer bango. Merci bande kolangai na éviter connexion pe ko sala biso défaut. Matondo mwana Congo matondo songanzila kimbangu ya tumu nya tozoki opena na pied levé tozaki na biso to benga na lolenge musube tolingaka ko loba pona oyo zoloba bayima pinga na Est République démocratique du Congo ba dénoncer ba lobi ete gouvernement en place yebi bitumba.
la population oyo pe atelemaka chaque jour mazali na makoki te parce que lelo ndenge toza boye tomoni du progrès ekomi kotia loi du progrès milice ya UDPS ekomi koterroriser peuple population oyo azotelema soki bakani yo bakolanda yo babeti yo batuni yo bambeli justice ekokanga bango te bazobotola bandako ya bato baosala face lolenge nyonso bango balingi donc bango nde bakoma kosala loi bango nde baremplace la police baremplace FARDC bango nde bakomi milice oyo ya makasi oyo ezoterrorize Congo te lobaka kezaka na ville que province Kinshasa te mais un peu partout balingi kotinda bango alors nini okoki koloba na peuple na di progrès wana oyo bazali milice ya UDPS bazali koterrorize population. Mais papa Tshisekedi abundaki bitumba na ye kitoko. Mwana mboka papa Tshisekedi abundaki quand même bitumba na ye malamu. Akotisi révolution. Ayebisa bato ete babunde tumba. Barotumba endenge nini IDPS ezali parti oyo efungoli ba congolais misu IDPS ezali parti oyo epesi biso démocratie IDPS ezali parti oyo esali makambo kitoko. Meza baluba nyonso te po ezala bandeko na biso misu baluba pe baza na kanda ya makambo ezosalama. Matondo mwana mboka matondo penza tika nzambe abatela yo penza. Merci encore une fois d'intervention oyo esali na susi.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci Tobenga la biso tika matondo mingi nzambe aleka penza na kobatela obandeko wale zalaki bongo songa nzila ya kimbangu ya tungunya bakolo Kongo bango wala pe bazali na kanda ya mboka na bango na maso mazali koleka po ete bakao mazali koleka malamu te kasi bandeko langai video oyo ya moke tozali kotela biloko tala esengo ya baninga na kozwa président na bango pe na komona musala malamu o président na bango azali kosala vidéo. Bonjour, bonsoir les gars. Vive le capitaine Ibrahim Traoré. Nous sommes venus vous montrer les merveilles du capitaine Ibrahim Traoré pour le bien-être de la population burkinabé. La jeunesse, ne vous laissez pas manipuler. Regardez les merveilles. Le Burkina Faso sera le pays le plus émergent de toute l'Afrique. Regardez. Ça, c'est pour l'agriculture. Voilà, suis-nous, suis-nous. Viens, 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 viens. Voilà. Ça, vous voyez, ça, c'est le taxi moto. Voilà. Ça c'est la moto pour les gendarmes. Voilà, ça c'est pour les gendarmes. Voilà, nous allons faire un peu le sport pour vous montrer. Tellement c'est beaucoup là. C'est beaucoup. Voilà. On ne peut pas parler. Voilà. Big up. Tellement c'est beaucoup, il faut qu'on coupe. Voilà. Ibrahim Traoré. Viens, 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 viens. Ibrahim Traoré. C'est beaucoup, tellement qu'il faut qu'on coupe. Viens, c'est tellement beaucoup, viens. Viens, ça. Voilà, des engrais. Voilà, engrais. Voilà. Voilà, on vient. On y va, c'est trop bien. C'est ça qui est là comme ça. Ouais, non, c'est trop. On a bien courir. Voilà. Regardez. Voilà. Trop la paix. Big up, big up, big up, big up, big up, Traoré, big up, Ibrahim Traoré. Bref combattant pour le son peuple. Viens, viens, viens. Trop dépassé. Aïssa Goma. Ok. Regardez, Benoît. Tout ça, c'est tracteur. Voilà, ça c'est le bien-être de la population. Voilà, le monde international. Il y a Burkinabé d'ici, d'ailleurs, de l'extérieur. Vous allez savoir que le capitaine Ibrahim Traoré travaille pour l'avenir du peuple burkinabé. Voilà, on va atteindre l'autosuffisance. Regardez, regardez. Voilà, monte. Voilà, on vient. C'est trop bien. On y va au coup. C'est trop. C'est trop. Le monde international. Le Burkinabé d'ici et d'ailleurs. Vous allez voir. Nous, peuple burkinabé, nous sommes derrière nos premiers mentors pour amener le Burkinabé à telle autosuffisance dans l'agriculture. Ouais. On vient. Viens. Viens. C'est trop. Ça, c'est échantillon. On va amener ça dans tous les problèmes du Burkina Faso. Tous les caractères du Burkina Faso vont être comme ça. Viens. Noma, Yasida, Paso Noma, Capitaine Traoré, Burkina Inanere, Yauninga, Tupusu Kumpo Barga. Mokebi ya monde esukisi biso émission ya mokolo mwa lelo mbote ekobela bino banso bisika biso ezwami bino biso pe bakonzi bomitala ntango oyo yei tala mosala oyo bandeko na bino bazali kosala bolongola motema mabe ya koyina pepe ya bino papa malamu apansaka mpona bala na ye tala moninga ye wana esengo ekoti na mboka batracteur ekokende bisika biso na fin fo ya bikolo babe yango po ete basala bilanga la république démocratique du Congo bilanga ezali eloko malamu mpe kolesa mboka bilanga yango nde ekotombola mpe nkita bilanga ezali mosala malamu dollar lelo 30 000 francs congolais pasi mingi na république démocratique du Congo congolais tobomana te congolais toyinana te biso banso tozala bomoko po ete to revendiquer badroit tobundela ekolo ya biso kocha mobekoli konzi kobandela yango ezali nango mabe te kasi ntango bazali kobandela yango bobosani poche moko ke bofungwele kabila branche ye pa kozonga parce que ntango bino bozotia 7 ans ntango bino bozochanger bozokanisa nde bozochanger mpo na bino me boyebake bochanger nyonso po ete kabila mpe ye wana azali koya na force siko ntango kabila koya po azala candidat président de la république nani akopekisa ye eloko nyonso ntango bozosala boyebaka mabe nango mpe malamu nango changement ya mobekoli konzi tokoloba yango lobi to na mikolo ezali koya ezali bénéficiaire mpona biso te ezali bongo balkanisation soki félix azali kosala yango ezali kotikela kabila porte ya koya kozonga mpe azwa bokonzi na ye mpo biso banso toyebi ete na mikolo oyo to mikolo ezali koya kabila akotelema moto moko akoboya ye azali te
pour être lelo adversaire de taille azalité ce que vous à la kabila te na fungoli bino tina ya kosenza mabeko le konzi ezali balkanisation pe kozo msa kabila na bokonzi boka lisaloba ke kambo ya passion na awande la solution matondo ba komela bongo kambo ya l'impression d'échange politique Kigali matondo ba komela bongo Pape J prompteur établissement na directeur recherche stratégique et personnel sango mokonzi pareil avec monsieur ba premier tangola no bondia retard de on est allé monsieur de komela bino maman d'angola no kitele Florence matondo rido et pour papa maman Jacqueline Bonyama merci encore une fois à mon mère de Bruno na Autriche et pourquoi pas dire le Kanaki prisonnier de Jésus ma maman missionnaire tout élément ma maman ya Moto Mojali ma maman fondation Océan du Congo ma maman tozana bino ensemble to ko téléma pour la kubunda etumba oyo zando ya ba maman et ko kendete et ko tika la bobili zando to boy ni kambo oyo ya ko monyoko ba maman pour boya ko faire souffrir bango ba maman mo téléma bipa ibiso bozali association comité des mamans viltanaises développer beaucoup téléma pour soutenir ba maman la bino ba maman na biso missionnaire beaucoup téléma la plus étrangère mboka nita bébé il faut que le moto beaucoup téléma la chabienne bino nyonso ba maman bo téléma joli qui est na Canada ba maman bo téléma bipa ibiso ezo mi bino matondo penza makomo la bino ba sa chika le number wala aussi de la place congolaise pourquoi pas big Daniel Ngenda Blaise petit frère propre